Maître Shura Mboma, champion Shura Mboma, alobi bato ya rando baoyo wana bazokontinue kotake, baoyo bakokontinue koloba mpo na bamusicien na bango wana banini bakozoka. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, osombi kabelo, oke kobongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoires, osombi ba produits de beauté, osombi ba crème na kombo ya Papa Robot Leader, okozwa reduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Bazokota nayo ba reunion fo kotika sino te bakozoka, bazo prepare makambo ebele. Bon bandeko, turo maitre Shura Mboma makambo alobi mpe na yango d'accord te, mais asololi na logique, asali faute te, eyali bopinion na ye, donc faut to debattre yango eh. Po biso tolinga rando, nga papa robo atuka rando ezo mapamboli o oh, rando rando go rando sokali rando elengi rando ezali bio au commencement rando était là, aujourd'hui rando est toujours là, dans la future rando serait seront ndenge moko toujours là. Alors bandeko, tobe debat yango mpo asala erreur te, na d'accord te na makambo wana, mais asala erreur te, api opinion ne juste, alobi très bien. Bote ba papa, ba mama, bandeko, bote ba rando na ba randonnette, bote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, bote ba jeune garçon na ba jeune fille, bote bana mike na ba bebe, bote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Alors champion Sunambo Sura Mboma, un a champion no a maître te, ali champion aza pe entraîneur donc coach a boxeur hein? Bon tokotia mpe kaka maître mpo bana Tshangu basalaka ba activité ebele, akoza boxeur ma pratika ba arts martiaux presque tout mpo nga moko mwana Tshangu nayebi ndenge tozalaka, ata bokanisaka bato makasi bana matete, rien du tout, c'est nous. Alors tokolobela wana te, tokolobela oyo ya diaspora. Maître Shura Mboma alobi boye na emission nalandi ya ye na Gloire Olangi, bato bazala kobenge azoloba, alobi baza kosolola makambo na sese mpo na kosilisa barando oyoyo bana balandaka bamama banani. Sikoyo nga papa robo natuni, natuni kutu te, na oblige ye, bakokosolola entre bango te, fo basolola na biso, biso moto tolinga rando, na oblige ye, eza obligatoire mpo soki bakesolola entre bango ba maître, entre bango ba sportif. En tout cas, ngai nakoyebisa Maître Shura Mbombo, biso na bango soki ekomi tolukana na libanda, en tout cas biso tokolalisa bango wana ya sire. Ba maître moko te na poto awa, tobanda na ba maître John Bengambe to bato to balalisa bato awa na poto te, balalisaka bato ya communauté, bato bakendeke na terrain, bato bakendeke na Chateau Rouge, na Matonge, na Anderlecht, na Intendente, na Place d'Espagne, na gare ya Rotterdam to Amsterdam. Bato oyo non, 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 me balalisaka bakolo poto te, bato balinga rando. Sikoyo biso rando oyo tozosepela nango eza internet. Toza na posa ya kobunda na balabala te, ni kosokisa bato na balabala, ni koswana na balabala. Tomonaki Magali Lomama, Priscilla Oba alinga discute na ye na balabala, Magali Lomama discutaki te, pamba te toza na internet. Alors champion Shura Mboma asololi ne bien, mais makambo azosolola ya makambo serieux. Soki azoloba na cadre ba musicien, faut expliquer yango mpe bien, non? Mpo awa na rando toza na bato bazoloba mpo na ba musicien na bango, toza na bato oyo basalaka rando rando mpo rando fo ezala obligatoire, moto akopekisa yango nani? Rando oyo ya sukali boye na gout, rando oyoyo batia miliki na sukali epesaka mpe maladi te. Oh, tika bikantsaka bikantsaka wawiri. Bon bandeko, eya likambo ya koswana te. Donc maître Shura Mboma de bakodialogue na bamaître, fo kodialogue na biso to bango moko badialogue, balobeli makambo yango ndenge ekozala, po rando na internet ekosila te, wana sur et certain ekosila te. Nani akopekisa yango? Nani akopekisa yango, hein? Ntango kutu ba maître John, ba maître Ngambe bakomi ba gardien na ba aide, bakomi ba gardien ba bisika na bisika. En tout cas na ba Zulu esengaki ko négocier, parce que ba Zulu bayebaki ke bayebi kutu, bayebisaki mpe ba maître, ba maître John bayebi yango, ba maître Ngambe bayebi, ba maître ebele na Paris bayebaki. Ba Zulu baloba tokoganye bino, bino te boganye biso, vaut mieux to négocier. Ba négocier yango, bomoni basalaka mosala bien. Ba maître John, ba maître Ngambe, ba maître tout batiaka loi na ba terrain na bino wana ya bale. Ata biso mpe soki toza kuna, naotia biso mpo ngai nayali mpe coach, nalai coach ya bazulu, baoyo baleki ngai na mokolo na baoyo naleki mokolo, nala coach kuna. Tovandaka comme ba innocent, tokoki meme kopangusela bango basapato, eh. Mais biso nde moto dominaka poto, c'est à nous, ya na maboko na biso. Ata nga nakomi koko, bana babotami lelo bayali, c'est nous qui dirige. Ndenge Chantal Bola alobaka, neti Chantal Bola mama paradis aza kote communautaire, aza mpe kote bazulu. Ntango alobaka c'est moi qui dirige, c'est moi qui commande. Chantal Bola, yo kopekisa ye aloba, ekobanda boni? Chantal Bola akobanga maître? Mais non. Akobanga kozoka? Mais non. Alors, eya likambo te ke totya ba bras de so ba bras totya ba bibende ba mabaya ba beton te ya likambo mpo bandeko maître Tshoura Mboma alobaka bien nga papa robo na banda kolande bande ebandeli ti lelo mpe soki ozolande okala na mposa kolanda ye makambo alobaka eyokanaka claire mongongo na ye okoki koloba meme pake bandela nayoki te makambo alobaka alobaka yango vraiment ana ba argument apesaka donc ebimaka zero faute mpa na ngai le seul faute asala banda koloba kaka na makambo ya Jael mokolo alobela kaka Jael wana asala faute eza kutu faute te faute grave tokobenga yango meme deli tokotia ye meme na prison mais maître Tshoura Mboma alobaka mpenza très bien koleka ba professionnel ya media eh. Et puis ye inane na ye modèle alobaka eh. Ntango bayambaka ye atotie nani Mami Lela otie Papi Mboma otie ba Marc Tabu bayamba bango nde bayambaka Shura Mboma banda kaka 6 mois bakosala berere bakoka te baloba ndenge ye aloba pai wana na admiraka ye yango makambo alobi alobi mpe bien ya tour oyo ata na ya contre yango malobi bien mpo ntango mosusu bino bokanisa ke soki ngai nalobi ke epai ya Jael aloba mabe mpo nasepelaki na makambo yango te te eza na makambo mpe alobaka nasepeli na yango te malobi yango bien apie baargument na ye alobi yango adetaille yango apanzi yango donc ocomprendre ye mpenza très bien oya d'accord te mocomprendre ye yango nalobi na bino asalaka baémission na ye vraiment presque parfait donc naza mpenza contre ye te na likambo moko te oyo eza likambo fo todebate yango mpo en réalité nakosa bino te na poto oyo ya réalité ngai na na expérience nango na ndenge ya solo sans internet na mokili na kati ya mokili awa na diaspora ba maitre moko te ata basangani combien bakolonga biso a rien na ndenge balabala ba bitumba ba makambo rien loba bavanda na bunker bakende conge libela na bunker basalaka mpe na bunker baliaka mpe na bunker na libanda babima so te parce que c'est nous qui commande c'est nous qui dirige e ezala bongo ekendeke bongo ekokende bongo eya bongo soki kutu b'autorite ya diaspora ba mbila bayebi ke biso moto commandaka to deja bongo mpenza ba maitre mpo ba maitre oyo ya biso ya liboso baza ba maitre majoritaire nyonso te mpo misusu mpe baa ba maitre balaka kote na biso eh, parmi ba maitre wana eza na misusu ba kote na biso misusu ba de kote yango wana nalobi na likambo ya kozoka bato bango bakozoka te me bakola detruire alors kote kuna tokoma te donc nandimi mpe teke bete shura mboma aa na mposa tokoma kote kuna nandimi te. Mpo tokoganie bango, tokoganie kutu te, tokodetruire. Fo na prononce yango bien, hein? Kodetruire, eh. Nde bomonaka mpenza voiture eniefuki na epave, moya kolokota yango ya te, eh. Na ressort ya kikanda na kiti mozwa yango eza te. Tokodetruire bango bongo. Donc kote kuna victoire ya na maboko na biso. Nazobeta tolo te, mais toa nango na experience. Nakoko detaille bino mpe te mpo eya makambo ya kitoko te, eya makambo mabe. Maître Shura Mboma champion, biso ba oyo tosalaka rando, tolinga rando neti ngai nasalaka rando te, mais nalinga rando. Ah oui, mpe naza pour ba randonnette na ba rando. Tala ebele babimi na TikTok, tala bana ndenge bazopupula, tala ndenge bazopupula, yayayaya. Oh rando, rando gu, rando elengi, oh rando, rando, rando suka nde nasala yo rando, ah, rando, rando banda ndenge nini? Ntango basalaki mokili, basalaki bazamba, baniama, Adami na Eva, me rando eyaki ndenge nini? Ya rando, rando elengi, o rando, e rando, rando. Ntango natalaka rando ya ngai, rando, rando, e rando elengi boye, rando. Maître Shura Mboma, bwakolongola biso bilengi oyo e rando gwa boye ezalaka. Maître Shura Mboma wana bana te, nakanisa baza 5 na mama na bango, solo na bango mpe na calme to tuna bango mpe na nalinga rando. Bien sûr bango bate papa, non, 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 c'est mauvais, mpo bayoki yo oloba yango, opekisa yango, acontre yango, mais soa na bango na sérieux. Luka mpenza méthode, ngai nakolakisa méthode te mpo yo moko modèle olobaka déjà, oza na capacité intellectuelle moko ya makasi, hein? Wana bakwi moko babenga yango bakwi vraiment très bien. Oraisonnaka rapide, oyebi oraisonne mpo oyebi koresoudre makambo. Donc okoyeba bana na yo ntango okoyeba basentiment na bango. Ngai nayebi so de réponse, okoloba papa robo, okoloba te kopesi nga raison, nayebi kokoya koloba kote mosusu na pio raison. Bana nga ta bandimi te, me modele bazoseka, balela mpe rando, eh? Bien sûr, oh rando, rando elengi ya boye, ayeya rando, e rando, rando gue, rando, rando, rando leki miel na gu, miel de son yo te, miel oyo batiaka na lipa. Rando, rando leki milk, milk na gu, milk yo te, milk oyo ya Macdo. Rando leki ketchup na gu, nana ketchup yo te, ketchup oyo ya mayonnaise yo mpe kaka yo te kaka o oh. Ketchup oyo totiaka na, hein? Na basaucisse na banini. Rando, rando, oh rando, rando. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, osombi kabelo, oke kobongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoires, osombi ba produits de beauté, osombi ba crème na kombo ya Papa Robot Leader, okozwa réduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo. Number one. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama boss de boss.